Yo okoma no kaka heure nyonso. Telefone yango, mosani oluka nini na kati ya telefone? Mama zela zela. Mama pardon, pardon zela. Voilà. Molobi? Oluka nini yango na telefone? Mikolo nyonso 0 heure, 2 heures, kaka face, face, Facebook yango olukaka nini? Ah. Mama, omoni na Facebook nga na mwana nakosa yo te efongoli nga makambo ebele. Facebook epesi nga ba relation ebele. Mwana Facebook ekobongisa yo mpe ekokitisa yo. Surtout kobonga na vie, il faut ozala na Facebook. Mama, nalingi mwasi moko kombo na ye Tondolo, azala na Italie na Facebook. Toyebani kaka na Facebook. Mama, mwasi wana alingi nga makasi epuis nga nalingi ye makasi. Donc heure nyonso tozali na Facebook. Oui mama. Obeti histoire na yo ndenge omoni obeti obeti. Nayebi te mwasi ozolinga wana face wana oyebi ta dame na ye oyebi famille na ye nga mama no lelo soki nabalaki papa na yo ezalaki famille moko bafandaki esika moko na kamaradi na ye lokola papa na nga amonaki famille ezalaki malamu yango mwana na ye alingisaki epa na nga sikoyo yo mwasi wana ya fesi wana oyebi ta dame na ye te soki aza ndoki e soki aza na ye makolo ebukana yo koyeba ndenge nini azotindela nga bafoto nazomona bafoto atindi foto ya kotelema nano mo te moto baza na epeni eh, batie eloko moko na nsima wana omonaka moso natelemaka ekonda montage te atelemi mpenza bakangi konda nazoloba no naoloba no na moi me mokolo nakoyoka okaka telefone oyo erepondre yo mabe moko boye obandi kokangela nga na ndako na otala makambo na yo te moni boye ko yaya ah, mama wana barrière pasi ozokanisa wana nga na kovage na komata pepo na facebook eh. oh, ya solo omoni ndeti ndeti badadi dadi machuda na swisse toye koyeba ne na facebook te alobaka ye akendaka kaka mpe na facebook alobaka ye mpe akendaka wana akende na ata normal mais nga mpe sikoyo na nzela ya facebook neti badadi machuda na kotindela nga mpe billet nakei na swisse eh, mama donc kobanga te azali mwasi moko vraiment oyo avi na nga tondolo yebi nga aza so na makambo ya basi te aza mwasi ya vi na yo oui ah, lamu yebaka déjà photo na ye natindeli Euh, Chico Masamba, Banque mondiale na Angola. Abi non koboya mwasi. Kote wana utu vanta wana yebi yango be yo kote wana donc soki ozuka likambo mbala moko olanse. Ah Oyoki likambo kaka obwaki. Bongo eh? Oliboda Milan abi non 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 abi ndeko na ngai komeka koboya tondolo te. Donc aza mwasi mpenza biso tosepe. Tala mwasi kitoko. Pembe. Mm. Eh, na Italie. Pembe, eh, na Italie kuna pembe. Moi na Kenya tozokemba. Nazokemba soki ke tolingani neti makambo evai normal. Toke na biso na Italie. Nakomotindela mpe bakolo. Te na minute azotindela combien? Tozosolola mama et puis lelo nakoyebisa yo auti oloba nanga sikoyo awa ke etika ba une semaine mpo yaya tokutana na ye. Mm. Eh, mpo aya na Kenya mpo tokutana na ye. Kutana eh, tondolo. Eh, tondolo. Le fiancé ya butu. Kitokos mama. Eh. eh. Fes wana bokota. Naloba ne boni boye koko fone. Eh? Lolingo pakola buzoba. Eh, opakola buzoba na telefone. Boni boye ko. Yo sikoyo nazala bolingo kaka ndeti ndenge osala. Soki kisasa basi baza te, te na kisasa basi baza te. Il faut soka mwasi na telefone. Soki telefone soki Facebook na bino wana. Eh? Ah, tika makele wana. Boni boye ko. Mama na ngai. Eh, Nzambe. Kaka lobi mama Geneviève abengi nga. Mama Geneviève. Abengi nga lobi na butu. Boni ekon azwi fiancé nga bi nana azwi fiancé te. Donc fiancé ozwi nde ya telefone. Na obengi na oyebisa ye. Na oyebisa ye. Mama. Na oyebisa ye. Eh, eh, te pardon. Oyebisa yebisa ya. Hein? Ayebisa Zizel hein? mobali ya tonton Steve. Zizel mobali ya tonton Steve. Eh, yebisa déjà azwi fiancé. Oh mama mpo na nini boye chéri ya moto mama mama oloba wana ndeti libala na biso oyo ya ngai na tondolo kevin kanza moto akofilme biso tala image tala tokos hein? ah mama abanga nini mwasi mwasi oyo makolo ezasalaka te akomonana ke mwasi oyo aza boye me ye te bafoto mpenza atelema oh non c'est bon napema moke ah la vie Bonjour. Bonjour. Eh, non, lelo kaka esuki na bonjour. Oh, Te? Misambo, ekomi nini? Problème nini? Donc obimi na chambre ni base mbala moko ya bonjour pufani. Boso napesi yo bonjour esani. Boso bapesa yo bizi yango te. Napesi yo bonjour ya mabe te. Hein? Ah. Kupanda, aposa toswana. Nayebi te ya kupanda, nayebi te. Nayebi te soki nga nazalaka nani pa na yo. Po nakoti na meme na telefone na yo, natali na face na yo, ngai mwasi no misamu nayebi te soki nazala na mbanda moko quelque part. Natali en plus ozotindela mwasi moko message fille moko na Angola, ozoyebisa ke ngai naza célibataire, ngai kupanda naza célibataire, nasepeli na yo. Kupanda yebisa nga eza nini nango ebandi ndenge nini yo okota na, na nini na Facebook otia moto message oyebisi ke oza célibataire, yo oza célibataire lo ngai oyo naza mwasi no te. Misamu donc yo ozwi telefone wana kuna na chambre sikoyo kombo na ngai eza na kati kuna. Nazwaki natala bafoto namoni message nde nakoti natali namoni message yo otindelaki me mwana mwasi yango na Facebook. Pesa nga telefone. Telefone oyo yango nakei nango epai te, tala yango omona yango. Omoni soki tofandi bien na ndako kolukaka te ke olinga odevie bamakambo moko boye obanda koluka oyo oza nango mposa. Kopanda na devie eloko te. Eh? Sikoyo message wana otinde nalobi eh. Sikoyo message wana yo oyebi kozala mwasi na ndako, mwasi no ngai yo misamu. Sikoyo obandi ndenge nini oketindela mwasi mosusu message ngai naza célibataire, yo oza célibataire. Kopanda soki olingaka nga te, oza mona nga te, oui olingaka nga tika te. koloba bamaloba wana ozoloba. Eh? Oza mwasi oyo ngai nalinga, mwasi oyo ngai natya na ndako. Sikoyo soki nalingaka te naotya esu nani? Sikoyo soki olingaka nga, oketinda moto message na ndenge nini? Mama kolanda makambo ya Facebook oyo Eh. te. Eh Misamu. Faut nalanda yango na bongo eza déjà réel, eza ya solo. Eza ya solo. Misamu, yo oza mwasi na ngai. Kolingaka kolandaka makambo ya ba message ya telefone ti. Eh? Facebook ezokosa bato ebele. Sikoyo ndenge nakomi na face ndenge yo olobi. Est-ce que yo omoni nga na mwasi yango? En plus olobi bien na Angola. Ata kutu namoni na mwasi yango te. Ata kutu namoni na mwasi te mais namoni message. Misamu. Elakisi ke ya solo. Yo oza mwasi oyo ya ngai nalinga. En tout cas maman, tika ko s'inquiéter. Hein? Tozala bien ndenge tozala. Yo olingaka nga te, nga nde nalinga yo, namoni yango. Ah bon? Kupanda. Misamu. Te, Kaka soki yo nde moto okomoloba na maloba wana. Kupanda soki ezalaki ngai. Ngai nazwi natindi message, boye mobali moko atindeli nga message na Facebook, soki omonaki yango osepela nango. Oyo na ngai nasepela te, yo moko olobi, oyo na ngai nasepela te. Nga mpe nakosepela te Eh, parce que Misamu. nazalaki na kanda mabe. Nazalaki makanda mabe, na ngai nayebisa ndeko na ngai Claudine Sil kuna na Londres. Makambo na ngai nayebisa yango. Donc yo makambo ya ndako soki ozwi kaka problème ya ndako fo obenga maman Claudine Sil. Mpona abenge te mpona Te, nini? makambo mwasi abombaka makambo ya ndako. En tout cas Misamu mba nsima Eh. korepete yango lisusu te. Claudine lisusu sikoyo so obenge mpo amona nga nani. Sikoyo yo mpe kosala yango Eh? bisu te. Misamu. Kata ba relation na ba Facebook ya na kata yango nde. Mpo nga na koto yoka. Soki nga na soki nga na toza na problème en tout cas po to kobengaka bango te. So biso na to vivre na bandeko na yo wana sikoyo yo kobenga mpo bamona nga na famille na yo. Eh? Tika nde mama relation na ba ba Facebook wana. Mpo soki obandi okota yango ezalaka mabe. Tika yango nde. Nga na mpo toyokana. Ça va nayoki yo. Maman. Ça va? Ça va, chérie. Et toi? Obongi te, hein? Ah, bon, ndenge nini? Sikoyo. Ah, voilà, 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 voilà. Eh, mwana Italie na kati ya Kin. Oyebi eloko okamwisi nga. Je m'attendais pas. Ntango okoze na nga oloba na nga na ozoli flat na Selemba wana Selemba. Oh, doyi moto azwi yo awa? Ye moto azwi nga awa. Mais au moins, bon, ape na Selemba omoni ke biloko abe, comment ça là? Oui, en tout cas, franchement, développement ezokota partout, hein. Voilà. Boni. Ah, kimi ezali? Oza bien, hein? Kitokos. Navandaki na osolola, namoni ka appel moko ekoteli nga awa ya cousin na nga moko. Ye babengaka ye Congolais belge. Masuna. Aza na Bruxelles kuna. Babengaka Congolais Eh, belge. Congolais belge, Placidi ou bio business. Eh. Ye pelaki na poto mwa moke. Seke. Donc, nga na avant que Italie na lekelaka kuna na vanda wana epai nasala presque une année. Ntango nalongwe kuna ba Dieu merci Mpokani ba grand Diogo mhm. bango nyonso tokutana na bango na ndenge naye oke Italie. Ah, c'est bon. Hmm. Oyebi nyokosa yo te mbala liboso tokoma namonaka na Facebook na bino non Nde na sentir pena ke opanzi nga mutu. Vraiment. Meme on a senti que non tolingani te ba message nde. Ouais. Omoni na sali mbango na ye awa kutu nani camarade ya ya grand frère na ngai na bijou mine binene oloba yango ozo wekisa kokende na Congo kuna ngai non nana makambo fana kosala mbongo kuna. Naboyi meme koyebisa bango ke boye na boye bamonaka ozi mobali na Kinshasa ye moto oza na poto boye na boye na non ya problème te c'est papa ça boni. Ah kitokos nde tondo baka na face kitokos. Chérie obi ke en tout cas nasepeli nga souci na ngai ezali ndongo obaki omona nga ngai nga nkombo na ngai ekonda nde to ekonda timothée hein le vrai vrai le vrai Joe Mobali autrement dit mobali mobali naomela te mais naza kaka mpona deux semaines juste deux semaines mpona na mariage mona okende na états-unis ya connaissance nanga mon grand papi malu papi malu papi malu mm. babie so akabi te azalaka kanda so akabi te azalaka kanda Faut naluka nakende oyebi kaka ba organisation biso tosala yango moni. Nabala mwasi ndenge kaka Solange Makengo. Ebongo na lisusu po basalaki deja basala deja ba coutumier en ce civil na nini nde etikali bakosala kuna na États-Unis. Enfin ndomona ndokomela papi Makengo eh, mwasi na ye mm. eh, elombe tobenge elombe mpo mobali so abali fo fo kokumisa ye eza facile te et surtout na bamboka na so bapoto wana makambo ebala vraiment biso totyango mpenza. Bon sikoyo nga pe libala na biso il faut ezala mais malgre ozonga na yo toko prepare yango malembe malembe ngai dejà nde nayebisaki yo ke ba photo na yo mo bandeko na biso ba mosika mboka ndeti ba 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 dadi euh, dadi ma nani dadi machuda mm. ana Suisse natindelaki ya photo na yo euh, dadi mpo ba dadi ba mibale bato na euh, dadi itela fondation dadi itela dadi itela Donc panzi na nga kutu. Non non toyaka toyaka mpona ba ONG moko na Suisse yana dadi nte na mtayamba biso. Ya solo. Ah oui. Aza bien. Gentil. Mutu bien. Tobengaki le bourgeois. Talaka bana Suisse balinga boye mingi banque mondiale ezalaka kuna. Banque mondiale. Banque mondiale ezalaka. Nayebi te soki tokosala soni. Po oza mwasi oyo ngai nalingi malgre tolinga na facebook tosololaki deja nyonso oza mpena mwasi oyo ngai nalingi ngai nasali 6 ans na viva na mwasi te 6 ans nabota te nabala te ah nakomema mpo bamama na ngai nakende susu mama na ngai nkombo na ye rebeka mama leki na ngai nkombo na ye mapamboli epuis Occasion kuta bien lisusu lokola na ba euh, Romano Makaya Nzuzi yesu ana Angola euh, prêtre ya nyama abi non soki mwasi na ye aye euh, nani euh, soki tondolo aye lobaki mfosi na ye nga mpe naya na kini sikoyo mpe susu joni kokabenge kabuya Jumeau na bengi na bengi na téléphone mais ye ayambi yo grand frère na yo ayambi yo. Mutu bien mutu pomba wana azala su ya na ngata koma camarade ya nyonso mpo na ngai. En tout cas na tellement aza ko embêter nga fo nazonga déjà po yebi kaka makambo yango ndenge ezalaka. Voilà. Ah, eh, c'est ça. Lokosa des semaines nasi awa ozolala na nani? Nga moko. Yo moko. Mais nga mpe il faut na ndolala. Mais tolala ozonga. Na banda olala lelo? Non, tu peux dormir ici même aujourd'hui. Je peux dormir ici. Oui, tu peux. Yo oyebisa nga français mpo nga français moi. Ah oui, tolobaka français, anglais, tolosalaka lingala kutu toyebi kaka un moko opesa ba cours ya lingala eh. Toyeba ngo mpo eza mboka. Oyebi nokosa yo te tondolo Facebook mpe ezo ezo favoriser bato eh. Tala yo oza mosika na Italie mais tolingani. Toyebi na ndire kutu bolingo yango nayebi te ndire tomonana mpe ndire ah nayebi te soki nakoloba ndenge nini. Eloko omona ngai na ya eloko etranaki ezalaki concert ya nani Héritier Watanabe. Héritier Watanabe. Asomba ela ba billet mais rataki. Mais non mpe nani Kabose Kabose Bulembi akobeta mpe koto kuna te. Kabose Kabose en voyage okende Kenya. Donc bino programme tout boyebi. Ah oui biso tozala vitesse wana oke Kenya Kabose okende nabengaki nayebisa deya grand frère na ngai Dieu merci mboka ndenge abaki yaya abi yo oza sikoyo na Congo kuna Oza ndenge abi tindela nga kaka système kaka nde tosala na compte na ngai oke ndenge okoma omona bato ya minene nga na banduka ba joueur ba Joël Kimwaki nakutana na bango mpona grand frère na nga Dieu merci Mbokani ba héritier Watanabe wana tokendaka soki aye Paris nga na longwa Italie na ye soki aye Italie okoma tosololi donc. C'est bon. Bon. Ngai soki mpo na ngai tosa yo moto kobala nga to nga nabala yo po eza na mbongo oyo biso nga na kini awa nga na kini nasala te. Mais biso tokoki tobalani, mais biso kuna tosala séparation de bien. Oyo libandi oza ndeko Modero. Modero Ntoto. Ndeko Modero. Te, naza ndeko ya Modero Ntoto. Modero Ntoto. Ye mpe aza susu na poto kuna. Wana batuna Modero ya comédien. Ah, wana cousin na ngai. Cousin na yo. Bino nyonso bwana ba mabandi. Nde osimba yango esalanga mokusa fort. Ah oui, bon, namoni na mai ezobima. Oui, mai ebima. Nasukola mpo nde nauti otambola vraiment. Nga na tanda na tchatche na solola solola nayeba ba programme. Voilà. Ah. Sans toi à l'aise, hein? Numéro na yo awa, numéro ozoutilize numéro? Ah oui, non, utiliser babi raison, c'est plus 243 89 77 75 360. Donc plus 243 89 77 75. Ah, donc eza réseau na biso. 360. Ya bino soki baobenga ose kombo na je pas moi. Mais oyebi ke okokani, osali neti okokana na le petit frère na aza na Angola, Amis Mbela. Oui. Yaza mobali na mama. Eh, kasi batre donc namona non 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 lokola na olala. Sisa osi bato totambola, tokende ata bakikole kuna toyambisa mai. Makikolo aza na mbongo te. Eh maman, je vais dépenser. Nga moko, nga moko na mbongo na nga. Biso na poto eza problème te, je peux dépenser mpona mobali. Bino na Afrique naye namona foka mobali dépenser mpona mwasi, mais chez nous en Europe ça se passe comme ça. Bah, C'est vrai. Oui, tu peux dépasser mpona mobali na yo, c'est pas un problème. Donc ndenge boye ata nasalanga dépense te elopa na yo. Non, c'est rien. C'est rien. Oui, c'est rien, avec 500 $ ça paie. Nabeti lobi, nabeti mpenza bapu na zelo. Ah, mais non, hein, nayebi te bapu na zelo c'est quoi? Expression na bino bolobaka ezobomaka motu. Tondolo, je t'aime beaucoup. Vraiment. Ah, Facebook, merci. Facebook, merci. Facebook esalema papier osepela. Nake sokola na j'arrive, hein? Ok. C'est bon. Ah, Tondolo. Ah, mais tante na nga Geneviève abengaka nga Shinda. Shinda? Oui, Shinda. Shinda. Bana. Aza na Londres. Geneviève Amani. Geneviève Amani. Aza na Londres, oyo ya EHP Media. EHP Media. Faut okota na site na biloko ya bino eza. C'est pas wana tokodévelopper yango mpenza bien bien ake suka. Ok, non, zelo bébé. Merci beaucoup. Fais vite. Yaya, likambo mpenza tokozwa ngo sérieux te. Oyo ekomi yana, ovandi kaka boye, ozotala kaka boye, ata yo ozocomprendre yo te. Mapambo, nasala nini? Nasala nini? Oyebi yango, tokoya na hôpital, réponse ebima, ekonda aza na sida. Siko nasala nini? So na place ekonda akufa, donc nga nakufa liboso? Okufa te. Yo nde oza mama, faut ozwa solution. Mwana na yo, okende na hôpital, olandelaka ye na batraitement, oya koperdre ye. Mponga likambo esi namonaka yango kala, nalobaka mpoka bana lelo balingi koyoka te. Ya boye, soki mama Patience malamu ayoki yango kuna na Swisse, akosepela nango te. Jetu Kambele, soki ayoki yango kuna na États-Unis, akosepela nango te. Sona okobeta lisolo wana. Mwana malamu. Yo nde tokobeta lisolo, yo nde tokobeta lisolo. Te, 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 likambo ezosalanga mpasi, nayebi te. Mapamboli, namoni olingo bando oganga bi, olingo bando tombokelanga. Natomboki kaka te. Ekonda lelo soki akomi na maladi wana, kozanga matoi, telefone moto epesi ye maladi wana. Miesi namonaki fille yango tondo. Oui. Alandaki pembe na bandaki koloba na ye, bafille oyo bozolinga na batelefone, mosusu soki ahandicapé te, mosusu akosi mpe anguluma soki na libumu, mosusu akoya na makambo mosusu te. Mama Ntondolo, amwasi ya motema na nga, bebe na ngai, mikolo ekomi kaka bebe bebe. Siko nasala nini? E conséquence yango wana eteyi ye ambiance na ye. Siko alanda mwasi yango na poto ti nasala nini? Alande na poto? Est-ce mwasi yango azalaka susu mpo alande na poto? Azalaka? Bongo azalaka wapi? Mosusu akufa banda kala. Mwasi yango akufa? Ah. Akufa na nini? Akufa na nini? Akufa na sida. Nzambe na lola e! Nzambe na lola, Nzambe na lola. Donc ayaka abeni mwana ngai maladi. Ah. Bolingo ya telefone, donc aye na kini awa, donc aye kopesa mwana ngai maladi. Ngai eh, fasi keto na Suisse aloba na ngai kuna na Suisse aloba tolanda bolingo ya fesi te bolingo ya fesi eza mabe ya lokuta eza mpe ya malamu ezali ozomona moto aselemi ekomi omoni yango omoni yango sikoyo biso moto akoperdre mwana engamba mwana bongo oyo azalaki mwana malamu motu nyonso azotemoine mpo na ekona Konda na kisasa azalaka na mwasi te ah. natuna ye konda na ah, na kisasa basi baza te o oh, mama nga nakwei kaka bolingo nanga kaka na tondolo kasi kuna kosala nini joni kokabengele alingaka ekonda mingi mpo na nini mpo amonaka ye aza mwana malamu sikoyo yebisa ngai bimisi na ngai na ye ngai nasolola nena ah. makambo ya boye ezosala nga mpasi mwana malamu ana témoignage ya malamu na quartier bo makambo ya boye soki sefuka briku ayoki yango kuna na belgique akosepela nango te ezalaka te opesanga kanda opesanga kanda ekonda lelo nga nakomi konyokama mpo na yo boni boye pesanga meme pesanga lolendo yango ekonda mona tokotila motema olongola biso soni oyoke sokola oyoke sokola yaka yaofa na kiti fosala nzoto ambiance ata awa kutu bato ba comprendre yo ambiance ememi yo na sida lelo oyoka boningo ya fils ya soki ya soki facebook na bino lelo monde okomi ekonda omoni okomi ekondo otie biso bamama na yo wapi otie biso wapi loba na ngai otie biso wapi kaka mwana moko ya na ngai aboti na otia motema ngai lokola naza na mwana te natiaka motema na ngai sepa malembe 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 kebana moko alibosana abwaka so bwaka so ipasi bwaka eza na ngo te eloko te kaka boye Hmm? Oza bien. Ndako papa oza bien. Kaka ba fille. Facebook ebomi ngai. Facebook ebomi ngai. Opesi nga sikoyo raison hein? Hein? Ekonda. Lelo tosuki wapi? Mama. Hein? baloba mnoka mnoka mokolo solo loba makambo malamu eh, mama lekolo papa conseil nini biso topiaka yo eh, nauti oloba awa totiaka motema epai na yo kongo ngai naza na bota na nga te moto abota eza ya na ngai me natiaka motema epai na yo lelo soki ezwi okosunga ngai sikoyo oyebisanga malili malili ozonga na ndako ndako sikoyo kado nini yo ozotikela nga oyo ozopesa nga na miniti oyo kado ya maladi engambo oyo do kaka boye na pede ntinga rebeka na okufa koko motami ata cercueil na nga ata conseil ya malonga pardon pardon papa pardon so nalobi boye ese tokokende pa majili pemba eh, aza na ong na ye po hmm. bango balandela makambo oyo eh. olanda traitement na yo soki olutosi noka mibeko okotambola no ndenge olingi mpo obanda kosala na kompani hmm. okosoza mpe na bakamaradi na yo oyoki papa okovivre mpe ntango molai mamaleki to bakendaki mpe docteur wana est-ce atalaki bien kenda na sida yaya atalaki bien tolandaki mwasi wana otombeotombeopresente biso lokola aza mwasi ya pembe lokola aza na tai yango oyo osepelaki na soki oyela obokosa oyoki lobi tokende pa majili pemba ana ong elanda mpona makambo ya maladi oyo est ce que oyebisaki nani ebio bienvenu ebio ayokaki yango aye tozobela oyebisa su okota na ndako dadi machola mama abina kobela kanga oye esili pete nini yango eza mobali facebook efale eloko yango azala wa eloko yango efale azala wa azwa charge oyo